Bandeko batali na pesi bino mbote lisusu na kombo na mokonzi na biso Yesu Masia. Bino nyoso oyo bozali kolanda na tango oyo Nzambe azala na bino longo. Nalingi nalobela sujet moko très important na okenda mukana na Nzambe pona ko illustrer yango. Et sujet na biso to thème na biso ya lelo ezali l'indiscipline. Eloko nini oyo tukubenga indiscipline? Pona nini indiscipline yaka? Pe esalaka musala nini kati na bato? Okomona bato ebele kati na mokili oyo baza ba indiscipliné vis-à-vis na Nzambe. Peut-être sans koyeba, peut-être basi bayeba, mais moyen kozonga simeza susute. Mukana Nzambe za kotalisa biso ete ezali a cause ya indiscipline de Nzambe akitisaki Satana. Et puis mukana Nzambe lobi akitisa ye na nguya na ye nyoso. Et loyo azana nguya azalaki nango. Il était avec Dieu. Il travaillait avec Dieu. Il connaissait Dieu convenablement. Il était dans la gloire. Mais pendant une discipline, Nzambe alongola ye na makambo nyoso. Sur total peu malamu bakoko na biso Adam na Eve. Justement ezali pona indiscipline kozanga kotosa mibeko na Nzambe. Yango na tinda kete bazwa etumbu ti eye kokota epai na biso lelo oyo pasi minyoko peliwa ekoma. Kasi verset mukio na ngina tanga ezali na Exode chapitre 16. Ce qui n'a qu'un à verset 4 mukana Nzambe lobi, l'Éternel dit à Moïse, voici, je ferai pleuvoir pour vous du pain du haut des cieux. Le peuple sortira et en ramassera jour pour jour la quantité nécessaire afin que je mette à l'épreuve et que je vois s'il marchera ou non selon ma foi. Nalinga toloba nini? Nzambe alobi ete na kokitisa lokola mbula mapa kouta na likolo pona peuple nanga ya Israël. Kobanda kobima tango nyoso libanda pour que bakinde kolokota mikolo nyoso jour pour jour. Quantité ezali nécessaire oyo sengeli na bango afin que balia wana ko pona kotia bango na motambo kotala ete ya solo eske bakotambola engebene na mibeko ya ngai Nzambe. Wana nde eloko tolingi tosolola lelo pona kotala ete ya solo indiscipline eza makasi, surtout na biso oyo tolobi toza kosambela Nzambe, biso oyo tolobi tondimela Yesu. Ezala bandimi, ezala bayembi, ezala biso batei, toza vraiment indiscipliné vis-à-vis na Nzambe. Eloko kokamwisa soki soda moto na troupe ndenge tolobaka aza indiscipliné vis-à-vis ya mokonzi na ye, bakokangisa ye, bakodégrade ye, bakolongola ye même na musala. La même chose na bato na misala vis-à-vis ya bakonzi na bango. Discipline il faut ezala. Zokande Yesu Masia mokonzi na biso alobi nini? Alobi ete bokende bosala batu bakoma ba disciple. Discipline, disciple, kotosa. Tosa kotosa mibeko na Nzambe te bandeko na ngai. Ata mwasi oyo kati na ndako ya libala ozali kotosa mibeko ya mobali na ete libala wana ekokufa. Akotele ngala kotika na balabala. Pour que aya ko bala lisusu kozala pasi. Discipline ezali eloko très important. Awa tango na tangi mukana na Nzambe nazaki touche mingi. Poete ezali bana Israël nde babande kolela. Balobi biso yeyo touti na Égypte. To komi de l'autre côté ya mer rouge.
kuna bisika tozalaki tobandaki kolia banzungu ya nyama ya misuni ebandi kozanga te. Mais awa siko tokozwa yango wapi na désert oyo bakomi komilela bato na nzambe Moïse na Aron balobi bozolela contre biso te, boboma biso te. Nzambe na likolo oyo asalaki ete bozala awa yenda ko pouvoir na babesoin na bino eloko tobosanaka yango wana tozozala na indiscipline vis-à-vis na nzambe parce que tozoyeba te tozososola te ete nzambe wana akotika biso jamais. Tala moto oyo akokende kosimba magie okomona pasteur ake okota na baloge mpo na nini azalaki so sur na nzambe te mpo na ye fale aluka nguya moko boye ya kobanda kokweyisa bato ya kodomine bato nguya moko boye oyo kotalisa ete soki alobi eloko esalemi bato baloba ete aza mpenza na nzambe aloki aza so na nzambe te. Nabosani ke oyo abiangaki ye wana moto akosala nyonso soki abondeli mpo na mobeli soki mobeli wana abiki te eza problème na ye te. Soki moto wana na maladi abiki ye moto abikisi te eza nzambe oyo atindaki ye. Mais combien de pasteurs bakoti kati na soloka te bakoti kati na fétichisme te mpona okende koluka banguya wana na bato bazala ebele kati na lingomba pour ke emonanaka azala na nguya azwa succès azwa bambongo. Indiscipline. Awa bana na Israël vraiment ezalaki pasi mingi nyonso nzambe asaleli bango ekomaki efase mpona bango bayebi te soki bakolia liso ndenge. Nzambe alobi je vais faire pleuvoir du pain. Mapa soki tolobi pleuvoir tomoni pluie mbula. Donc mbula ya mapa donc mapa moko okolia otondi mosusu etikali ayebisi bango mais baza na bango sûreté mpo na nini parce que soki tokiti na verset bisika tozali wana okoya komona bisika mona sepelaki makasi balobi na baoyo mpo mingi babandaki bamoni ebele ya mapa balobi esili ngai vraiment ifo na nduka akamati ebele ya bamapa ya ye na libota na bato bazalaki kati na tante na ye na hema na ye bamosusu babande kozwa moke pour multiples raisons. Peut-être aza makasi te, peut-être aza rapide te, peut-être akipakana kozwa mingi te. Mais mkana nzambe lobi na ba oyo babande kozwa ebele na ba oyo babande kozwa moke bango nyonso bami retrouvaki ete bazozwaka ndenge moko. Omoni balwa nzambe ndenge ezalaka donc oyo oza kowelisa oza koluka ozwa ebele koleka bamosusu mais mpe na nzambe na yo na oyo azwaki moke ndenge moko tokozongela ngo. Eloko mosusu ezali wana c'est que Moïse ayesi bango alobi nzambe alobi ozwi oyo ekoki na yo na bato oza na bango na se na yema na yo. Mosusu alobi ya wapi te il faut nazwa ebele na bomba toyebi te ta mosusu lobi eloko moko boye koya. Mais nzambe le pourvoyeur alobi zwa kaka ya lelo ya lobi ekoya lisusu ya lobi te na bomba eloko nini esalimaki oyo nyonso babande kobomba baya kotala boye eske komi infecte michopi na kati moya kolia eza te solo omoni confusion ya yo mutu oyo nzambe akela yo na ngai tokozongela. Ya misato nzambe alobi ekobanda kokita mapa wana to mana chaque jour te 6 jours. Le 7e jour oya 6e jour bozwi mibale bokolia le 6e jour na le 7e jour mpona 7e jour eloko kokita te. Moto alobi nani alobi bongo on ne sait jamais
tika tokende koluka. Bible lobi quelques-uns le 7e jour bakeli banda alors ki bapekisaki bango bakomi kuna bazwi eloko te. Omoi mutu ndenge ezala. Bible lobi nzambe asiliki. Nzambe lobi pona nini ti mokolo nini bokotika kusakana na mibeko na ngai, koboya mibeko na ngai nzambe. Voilà biloko misato na tolingi tolobela. Ya liboso na ba oyo bazwaki ebele na ba oyo bazwaki moke bango nyonso bakomaki na niveau moko ekomaki quantité moko lolenge moko. Cela veut dire que ozwi na yo bele oye ole esili ntango ozolia ntango ozotia na sani donc esili. Cela veut dire que bozotonda te ti bobakisi mosusu au point que botondi nyonso bozwaki esili. Na ozwaki moke bale batondi donc ekomi ndenge moko. Epa na nzambe eza ndenge wana towelisaka te ndeko. Mingi bakoti kati na magie mpona kowelisa. Mingi basali kindumba po na koprouve bato. Mingi babomi meme bato. Na mboka na biso makambo ezobonga te mpona nini? Bapesi yo poste okomi soki directeur, okomi soki ministre, okomi soki nani, okamati mbongo ya peuple ole yo moko. Mbongo kotongisa ya kotonga ta mosusu hôpital yo moko okamati mbongo wana oye kosomba nango bandako na poto. O mituka ya musala yo kamati ba mituka wana ekomi ya yo. Otindi soki wapi babandi kotekela oyo yango mbongo wana ozo. Yeba epa na nzambe na yo na ba oyo ozomonisa pasi okozaka ndemo. D'ailleurs soki okufi ou bien soki régime échangé bakobota lo babiloko nyonso wana otikali na yo na biso tokomika ndenge moko. Mais entre temps yo problème na yo c'est que okofutisama okopaye et puis epa na nzambe otikali mpe na masumu. Tobangaka mokili mais tobangaka nzambe te. Eza na exemple moko na Bible oyo eza kotalisa biso ete mokonzi moko apesi misala na bato baoyo bazobanda na ntongo baoyo babandaki ntango bilanga ebandi na baoyo baye kozwa mosala nsima bamonti bazwi salaire ndenge moko bato ndenge nini biso tobandi awo bandakala mais oyo bayesi epa na nzambe eza ndenge wana. Nzambe kuta alobi nini? Les derniers seront les premiers, les premiers seront les derniers. Tokowelisaka te epa na nzambe. Mingi baza kobunga mpona indiscipline ndeko na ngai. Indiscipline eza kouta wapi? Na kowelisa. Na français eza na oyo babengi na français eza na eloko babengi concurrence loyale na concurrence déloyale. Concurrence loyale eza nango problème te. Ndeko asombi eloko ya munene ya bien ya talo makasi osepeli nango ezali malamu yo pe ozwa yango na nini? Na mbongo ya mutoki na yo, na mbongo ya musala na yo, ya muibi te, kindumba te, ya kuempoisonner batu te, ya soki ndenge nini te, na ndenge ya normal. Eza loyal, eza valable, eza légitime, eza nango problème te. Mais yo okende kobomisa batu pour que ozwa lokola mutu mosusu wana na nzambe na biso batu na leta kuto enemi yango te. Mais mingi baza kobebisa bomoi na bango mpona kolulaka biloko batu mpo akoma soki nani. Mais nzambe alobi na baoyo babande kozwa mingi na baoyo babande kozwa moke bango nyonso ndenge moko. Mokanda nzambe alobi à chaque jour suffit sa peine. Matthieu chapitre 6 verset 34. À chaque jour suffit sa peine.
boye lié lelo merci beaucoup nzambe kumisana lobi ye moko ayebi lobi pe lisusu tokolia tole tokumisi nzambe tobondeli torali ainsi de suite mais yo okende kosala masumu mpona kolia okende kobebisa mibeko na nzambe mpona kolia mpona kosomba ndako mpona kosomba bandako okomi nango combien 8 ozobakisa 10 mpo obota bana ebele il faut otikela mwana ndako soki eza na cadre moko loyal likambo te soki eza na motokino likambo te mais soki eza ya moyibi tokobotola yango soki okosala nini bana wana mpe après liwa na yo bakotelengana bakomona pasi et puis vis-à-vis na nzambe oza na problème eloko ya mibale balobi malamu ete bapekisi pozwa ebele bana ezala balobi te tika nazwa bamapa ebele natia na ndako mpo on ne sait jamais ambo bongo yo oyebi le lendemain na yo oyebi te mais pourquoi ozokende kosalaka mabe pour préparer le lendemain d'abord oyebi te ke okoma kuna et puis désobéir déjà nzambe michopi ekote na kati résultat suite nini il faut koboire mpona nini parce que oyokelaki nzambe te eloko wana toza kosala yango mingi actuellement nazomona bato ebele vraiment eza pasi soki olobeli ye okomi ennemi personnel ennemi privé na ye alors que eza mokanda ya nzambe nde elobi sepelisa nde nzambe okomi sepelisa te soki osepelisi nzambe okomi kiti okomi libre papa na ngai mama na ngai donc ete koboya mwasi na yo pour que obala mosusu parce que wana akomi mobange parce que omoni mosusu ya sika ya kitoko ya jeune oza na problème na nzambe mpe mokanda ya nzambe olobi malamu solution mibale ezali te ezala kaka moko bible elobi okabwanaki na mwasi na yo zongela mwasi na yo simple otikaki mobali na yo zongela mobali na yo soki osali yango mpona nzambe bokomi pantalon na mokaba mosapi na lopete oyo nyonso koyebisa nzambe akoyoka mpe akoyanula yo mais soki te oza komisepelisa ti yango na mutu yo na nzambe bozalaka bomoko te soki mpe yesu aye lelo to otiki mokili oyo tout droit sans escale na moto verset mosusu eza te oyo koyebisa nga olingi omisepelisa mpe baoyo nyonso oyo bakoloba bongo esali nini balingi yo te baza baennemi na yo il faut bayebisa yo vérité o mwasi wana bisika akenda asi ya bala azonga parce que kuna eza bolingo na nzambe te azonga o ndenge nde na kozwa mwasi oyo asi akomi ya mosusu te azalaka nde ya yo ifo mokanda ya nzambe elobi bozali lie tant que moko nano akufi te boza lie po jour bokanga libala wana bakanga libala na bino wana elobamaka moko te akabola oyo nzambe asangisi bosangana ozomona sikoyo c'est ça la vérité. Mais plusieurs collègues pasteurs ne vont pas le dire aujourd'hui. Parce qu'il va cohériter ma sensibilité dans le bateau. Apôtre Paul a lobby. Boye bisangai. Na sepelisa bateau. To na sepelisa nzambe. Tikonga na tuniyo. O yo yo za kutala ngai. Yo sepela. Parce que ndeko na yo wana. Azana même cas. Te foko sepelisa nzambe. Kaka bino moko. Indiscipline. Makambo nzambe alobi
yo landi yango te ozosala oyo ya yo okanisi koyemba oyo oyembaka wana nzambe akokomprendre okanisi koteya oyo oteyaka wana ekoefase eloko te ekoefase eloko te ekoefase eloko moko te na vi na ngai namona bato mobali akenda soki wapi mwasi atikala mokili akopesa raison mpo ata yo moko akenda 5 ans 10 ans wana mokili mwasi abota kutu mwana koma mobali monene lokola biso boye mais était arrivé un moment mwana akomi soki na combien soki 10 ans soki combien mobali na mwasi wana bazongani mpe baboti bana mosusu mpe lelo oyo baza mibange ensemble mwasi na mobali batosa maloba ya nzambe periode moko na bande koteya na bisika batinda ngai na mosala ya nzambe ekomaki na ntango moko naza kopesa séminaire moko une femme était touchée azalaka deuxième bureau en tout cas mwasi wana ayaki koloba ete atiki libala wana me bana bazali na kati mobali ntango ayoki ye mpe aye ayambi yesu première femme oyo azalaki na colère depuis des années mpona mwasi wana botola ye mobali ye mpe aye kobongola motema na niveau wana batunaka te obongo sikoyo ndenge nini nasi na boti na ye bana mibale oyo to misato bana wana baza ya nzambe baza ya yo te tolobi te baboma bango te obanda kokipe bango na balocation soki nini tout ça tout ce qu'on donne comme droit aux enfants zongela oyo ya yo c'est ça la Bible c'est la parole de Dieu biso bateya biso nde ndenge wana balakisa biso mosala ya nzambe ndenge wana yo oza wapi awa olingi oyi na ngai lisusu na motema na yo naza kofonde yango te euti nde na maloba na nzambe voilà deuxième chose yango wana toza kotosa bibeko na nzambe te mais tolingi tomisepelisa mpe tosepelisa bato nzambe alobi bozwa chaque jour bozwi lelo bole esili bozwi lobi bole esili kaka ndenge wana o te nga na kosala ndenge wana te na kozwa mingi koleka michopi ekoti via bato bele lelo oyo eza na michopi akolata kitoko tout ça mais alalaka te ayebi ye moko problème azaka nango bamama ebele boyebi problème eza nango eza michopi nani akolia bilei oyo michopi eza na kati oyo eza kolumba solo ya kobeba ya kopola mais justement nde vina ya bato ebele oza libre te ozalaka na kimia te yo moko oyebi ebele bazosilisa yango na masanga na sigareti na bangi ezosimba te baso bazokanisa ke soki nakomi koyembela nzambe soki nakomi kopesa apesaka biloko ebele apesaka bapaster bambongo nyonso wana eza pamba tout ça c'est rien et voilà pourquoi mosala nzambe ekufi lelo oyo pourquoi parce que bato balingi kolanda maloba na nzambe te nzambe alobi boye yo osali boye bato baapuye yo okomi kotala ça fait 15 ans nazoteya mais ozoteya dans l'illégalité tout ce qui n'est pas légal eza malamu te eza wrong eza faux esengeli te eloko ya misato toyei komona wana d'abord mokanda nzambe elobi na 1 Timothée chapitre 6 verset 8 si donc nous avons la nourriture et les vêtements cela nous suffit
Mais combien tout ça ko extrapoler makambo ko kende au-delà ya ndenge sengeli pona koluka na ebité nini na ebité wana nzambe mutu aza koloba mukana nzambe nde eza koloba soki naza na biloko kolia na elamba kolata esufire pa na ngai me yo ozoluka soki nini soki ti oke kobomisa na bato bato na politike na mboka biso ti okomi na regret moko oyo ekobimaka lisusu te parce que fallait ozwa soki mituka ndenge nini soki baavion soki nini ti okoti na bisika oyo baza kosenga yo bana na yo mama na yo mwasi na yo et ainsi de suite eloko ya misato nzambe alobi bokoramase mana lundi bole mardi boramase bole mercredi soki bokomi samedi esengeli ya samedi na dimanche po dimanche moto abima te eloko moko te ekokita ekokweya tolobo kouta na se na likolo plutôt mais bato basali nini babi tala il faut kozwa jire zwaka je ndeko na ngai bato mosusu batikali me yo oke na yo yaka tokende totala me nzambe asi alobi bokende wapi bakoma libanda boye eloko kitakita mingi toza kosala yango mokanda nzambe alobi boye yo alobi te ezalaka wapi ntango nini epai ya nani moto alobaki combien bayebisanga te onga naza nanga convaincu te nake na mboka moko na province na biso awa bainvite nga nakende koteya na te et ce jour là je parlais ya ndenge bana Israël plus de 600 000 sans compter basi na bana bauta na Égypte bakomi na désert likolo ya motango ya bato nyonso wana kaka mibale nde bakota na Kana nalobi na mokili mobimba ntango ya deluge kaka ndako moko kaka mutu moko na libota na ye me bato mosusu nyonso wana bakufa na mai nambi ozomona proportion yango tosakana mpenza te ebele nde bakokotaka na lola te eza moke jona napesa exemple même oyo eza kati na bible oyo eza kotalisa biso ete ekozala facile mpona punda kokota na lidusu ya tonga ke yo na ngai mpona masumu oyo biso tolati ndeko moko ya moyembi un très grand musicien vraiment aye ayebisanga abi te andimi makambo oyo tokoloba wana te abi mpona nini eza kati na mokanda ya nzambe bana Israël kota na Egypte plus de 600 000 eza na kati ya mokanda ya nzambe mibale kaka Josué na Caleb nde bakotaki na Kana oyo bana mosusu baza oyo babotamaki na kati ya désert mais tous les autres là mpona indiscipline vis-à-vis na nzambe bakota te bakufa na désert vrai ou faux natuni na bime lidusu ya tonga eza te na kati ya mokanda ya nzambe déluge combien de personnes combien de familles likolo ya bato nyonso bazalaki na mokili malgré ça naza convaincu na ngai te nzambe azolo komi nayebi te nakoconvaincre so ndenge nini dabord ngai te moto nakoconvaincre yo eza mokanda na nzambe nde koconvaincre yo na ngai mais curieusement bato bandimi te bato babimi na sale on dirait bayokaki liloba na nzambe te
te ya ndenge nini oyo bato bakwei te, il n'y a pas de prophétie, mais mate ya nde yango oyo te. Aïe, facile, tolingi tosilisa. Alors, quatrième élément, Nzambe asiliki. Abi, ti mokolo nini bo continuer ko désobéir aux ezali mibeko na ngai, mes commandements et ma loi. Mutu ne pa na yo pe pa na ngai lelo. Ti mokolo nini? Mukana Nzambe na Matthieu chapitre 15 verset 6 elobi. Yesu wana aza koloba. Abi, vous annulez ma parole au profit, n'est-ce pas, de votre tradition, au profit de vos coutumes. Ndenge tomesana kosala, makambo biso tosalaka, topesi yango toloba nini? Poa koleka maloba na Nzambe. Pote ba commandement na Nzambe eza kati na maloba na ye. Maloba Nzambe eza kati na Biblia oyo tosimbi. Mais biso tobite tete wana totie pembeni. Toanile yango penza. Tokomi kobala pe kobalisa na lolenge na biso, mais façon Bible e biso te. Tokomi kozala na mabota na biso à notre manière. Façon ya kosambela pe koteya ya biso eza su ndenge Bible elobi te. Bon, siko Nzambe asala nini na biso na ntango wana? Dès nalobaki na introduction, c'est vraiment l'indiscipline. Nzambe aza lolenge moko tango na kala lelo pe tango ekoya, il ne change pas. Ndenge ya bandaki kosilika tango bato baza ko boya malobato mibeko na ye, c'est de la même manière que lelo akosepela na yo tende kona ngai. Jamais akosepela na yo, jamais. Mituna ozali bisika nini na tango. Tout ça vraiment ba indiscipliné vis-à-vis de Nzambe. Toboyi Nzambe, c'est ça la vérité. Tu n'aimes pas Dieu là où tu es. Jamais. Tu ne l'aimes pas. Quelqu'un qui m'aime, c'est celui qui accepte ce que j'ai dit et qui suit scrupuleusement mes paroles, ma façon de croire les choses. Mais ce qui ne dénoue pas, c'est vraiment une grande interpellation. Nous sommes indisciplinés. Nous, le prédicateur, Christ nous a demandé d'aller faire des gens qui soient des disciples. Quel est ce disciple indiscipliné? Un disciple, c'est celui qui suit la discipline de son maître. Mibeko ya mutu atinda kie. Biso toza kosala la motre. Cet évangile de prospérité qui englobe toutes sortes d'indisciplines vis-à-vis de Nzambe, yango eza ko mema biso otre makambo. Mutunyo se fois à la riche, te mukana Nzambe lobinde wana te. Kaka na 1 Timothée chapitre 6, so que na verset 9, bakoye bisayo mutu alingia s'enrichir. Yewana kokota kati na mbeba ba piège ebele. Yewana kokoma kati na ba mikakatano. Kati na perdition. Il n'y a qu'une seule façon ya kozua pe koluka mbongo na musala. C'est tout. Et ça te que oh fulani ayebise kinga na kokoma riche. Oh. Te. Il faut tout linga musala. Verset batu mingi baba. Barubaka na lolenge na bango. Ndenge penza ekomami te elobami malamu oyo akolinga kosala te ali ya pete
balobi te ke oyo akosala te te oyo akolinga kosala te. Celui qui ne voudra pas travailler, qui ne mange pas aussi. Il n'y a que la seule formule ya kopambola. Okopambolama, yo mutu koyebisa na pambolama te. Yebisa mutu ndenge ya koluka musala, bondela pona ye ba dossier na ye, kuna bisika kene kotia Nzambe a permettre que ya solo penza tango ke na entretien bandimeli ye ba pesi musala. Nzambe a pesi makasi ya kusala musala, ya kolinga musala wana. Ba chef na ye na musala balinga ye moko alinga musala. Abanda kosala azala nzoto kolongono azwa salaire na ye na salaire na ye nde mutu akobikisa. Voilà un peu le ngana loba. Donc indiscipline eza kouta na kolula lula, eza kouta na faiblesse notoire moko boye eza komona na penza, olingi kosala ndenge sengeli te, olingi kosala eloko ese. Alors au point que ozana eloko te mais okomi komona biloko abatu ainsi de suite. Ozana mwa muki onza ba pesi yo te, yo olingi o extrapoler. Nzokande nourriture na yo ya kokota michopi na kati pe kolumba solo na ete sokoli yango ndenge bandeko na ngai. Nzambe asalisa biso tozongela Biblia, totika biloko wana ya kokamataka makambo na Nzambe ekomi lokola blague moko boye. Nazotema malembe mingi balingi te, balingi Nzambe lobaki non tokoyoka pesu ndenge nini. La parole de Dieu se dit simplement, à l'aise, d'une manière calme. Tu dois comprendre qu'est-ce que tu veux dire, appuyé par des versets bibliques. 30, 40, 50, 2, 3 versets, ok, afin que les gens comprennent de quoi tu veux dire. On a donné le premier verset. Na Exode chapitre 16, verset 4. Tout le monde qui à chaque jour suffit sa peine. Dans Matthieu chapitre 6, verset 34. Tout le monde a verset aux accords tel sabiso était tozali ko annuler parole na Nzambe au profit de la tradition na biso na Matthieu chapitre n'est-ce pas 15 verset 8. Tout le monde qui 1 Timothée chapitre 6 verset 8. Aux accords sabiso était ceux qui ozui ya kolia na kolata les accords suffire pas na yonde kunanga parce que nous sommes nyonso Nzambe nde ayebi, Nzambe nde apesaka nyonso na maboko na Nzambe. Ezalaki bino pasteur Shabani na fandi kati na mboka na Londres. Téléphone na ngai WhatsApp soki vous avez le retour na ngai to ko bakisa to ko témoigner to ko encourager to observation to remarque. Vous allez 00 44 74 00 63 25 62. On a répété 0074 00 63 25 62. Mingi na kusenga osabone na compte YouTube na ngai Sony Shabani. Sony ezali SONNY Shabani SHABANI. En tout cas, Nzambe a pambola bino mingi. D'être kutani prochainement. Bye.